Ya koloba ba vie ya bato. Mwa bula verite. Sikoyo Jaeli ntango azoki ebemba mama na yo Sarah mbanda mama zoba mwasi ayebi mobali atiaka ye zemi te bibota bota salite masoko mai mai ateka bilamba misato awuti chine aye na 3 bilamba azanga fond merci neneya ta bagode minene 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 lokola bamama mibimba bagode minene lokola bato baoke nkamba imbecile nyama yo sara yaka ti yo loba baverité bato yaka yaka oloba ta motu molai na nsima motu likosi motu nyonso ya mopanzi molai lokola city train zoba ya koswana na bato ati pauvre mobo asalaka vile azobule vi mobo aza nango te pauvre femme nyama lokuta lokuta na vino mobimba ozata na butiki te eloko te immeuble ezanga wese sola nie ti na se immeuble no moto akɔtaka na couloir sola nie ezanga courant na couloir mwasi asalite atya barideau 5 ans immeuble ezanga wese nakende kuna nazanga mpasi ya kosuba couloir sola nie molili fo felisa torche ya telefone no mpo leka navanda na ville na ville oyo wapi na ndako ya pwa zoba ta bakaleso minene nyama yo mosusu yako ba verité ya vie ya bato ati okimi yo moto yaka na masolo ya bavie ya bato toza na yo obaki janvier ngano toa na guerre kokima te tosi tokotaki janvier ntango mosusu ozonimba bolamusela ngai boyebisa toada na janvier bolamusela nga sara boyebisa da tokotaki janvier azonimba alobaki guerre ya ngai na ye na janvier omwa nde pede na wana otya motema yo nayebisaki okangisa pede na kinshasa okangisa ye nazozelo na janvier omoi ntango yo opusa rando nga mpe nao se réserve nga na mama na maîtresse na rando nabimisa mitraillette nyonso te nayebi ke rando mosusu eye eza ya makasi na zando mobimba na ba audio ya basi na yo na moto na mutu no ya pede opesa confiance okolela zoba imbecile sara sara aza nani sara mwasi ya kala aloka bapomade oyo tozopakola pomade soleil sara mwasi ya kala saka aza na tiki te ya mokolo ti eloko ya mokolo nde aza mwana ndoke bamboka babwende banini ayi ya mokolo akamata motu te vie passé na ye maa mobimba mwasi ya papa ya bango la femme veuve akufela pa lucien mwasi ya salite lokola pomade du soleil eloko lokola bani defrisa ib imbecile mwasi ya kala sika ba ib mafuta ba gg bestra claire zoba yaka bimisa diego na yo wana aza kwa spositoire yaka na spositoire na yo diego aza lokola spositoire yaka na ye imbecile mwana wana monene aza lokola pota esilaka te mwana no monene aza lokola pota esilaka te aza lokola bibon natya icole atoboka ere oyo mwana no munene wana bibon wana natya ye cole ero atoboka natya ye vix matalantum ebelise liboma mwana lokola bibon nakolukela matalantum nakopakola place wana etoboka ti yebi nga te bimisa matalantum bimisa bibon wana natya ye cole natya ye matalantum omwana nde mwana okotoboka sikoyo mwana momba ata mabele minene mwana moke na mabele lokola bamama bakendaka lome tala demarche atika tolo nyonso libanda si ye mpe ye mpe sumadesi oyebi te ye mpe madesi ti mwana nini okolakisa nga mwana aza kwa kifunda bilamba salite mwana wana aza kwa anana mwana moke eh, aza lokola paipai eteli na nzete elingi ekweya epanzela tala mwana mwana mobimba ayebanaka te tala motu monene kingo monene maboko minene mwana moke aza na deku deku ekangama tala kingo deku elargi tala kingo monene aza na deku goitre te eloko te mais deku le coup jumeau mwana na mobali aza na le coup jumeau baku mibale esangana mwana moke na le deux coups le coup jumeau yaka yo elombe sese okimi biso yo, yo elombe sese yo moto yaka bavie ya bato bavie na biso na bofinga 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 ya sika ezalaka te me yo ozwi ya sika ozwi ya sika e eh, sara diego mobali yango otangisa biso diego ah diego moto aza lokola ngadiadia lokola likasu ayebanaka te aza lokola ngadiadia lokola mwa likasu moko boye donc ye fo bapesaka ye mbota likasu aza lokola mwa likasu lokola mwa ngadiadia moko boye lokola mwa nzete akita mata. Namona ata forme na ye te. Ya kofinga biso ti. Okei mama. Sarah okei. Ya kofinga biso yo elombe sese lobi na matisa ye noko liyanzi omoni nde obeli liboma eh? Omoni nde obeli liboma na matisi ex na yo na, na panel abinanga beton magoda na nde obanda oya ti ba 6 heures olambelaki na mbongo na yo moko etula oyo obenga biso bandumba yo banda kopa kobokola bapasha tongo ozwi na Diego okotisaki Mario na ndako na yo Diego Mario moteki bilokos seule jeune fille amemi mobali poto yo osali mobali ba démarche omemi ye poto etula pro max mwasi etula omemi mobali poto na mbongo na yo moko kizengi sele etula yo okangamela papa liyanza papa liyanza aboya okangamela rigi ya gola aboya okotisaka mibali ki mario mwasi ya papa na bango mwasi ya camarade su ya papa na bango mwasi ya grand frère na ye mwasi na passé sombre yo diego ebembe no nyama ozoka musomba yo diego te elongi mabe mutu munene miso ekota na kati te elongi mikuwa lokola squelette elongi lokola masque ya bafantomas tufi no nyama lui defines yo diego tala coupe munene lokola jupe celestin na bana primaire ebembe na yo elongi mabe lokola mwana alati bilamba abona ne akato ezongela mosika tala makodia tala matokolo tala mikuwa na miso nyama elongi lokola miso lokola bakata na ekateli tala miso mosika lokola mwana moke batie pipi na miso tala miso edinda na kati nyama tufi na yo miso libulu ebembe no nyama monoko nje epau tala elongi mabe moto azanga matama matama vide tala moto aza na manka matama na elongi matama manka elongi elongi ezanga matama eme eza kaka na mikuwa tala mikuwa nyama embese kaka moto asali chirurgie bakotisi ye baplastique na mikuwa ah, tala mikuwa nyama tokolo diego matokolo loka matokolo lokola mbisi tala matokolo na elongi imbecile elongi madusu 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 madofolo tala elongi madofolo oyo imbecile no nyama te elongi mabe yaka yo diego yo yaka yo sara okoya bokende koyebisa ke tokoti daa janvier alobaki akoya na janvier bokende koyebisa ntango mosusu aza na sous les émotions aya toa na janvier obaki guerre ya na janvier akoya na janvier comme ça te janvier sila kaka boye toswani te tosaki rendez-vous toswana na janvier tolekisi daa bafete toswana diego ngai papa obengaki papa diego poani Diego wapi obengaki papa Diego? Moto aza lokola pochette ya lunette. Diego wapi? Diego moto aza lokola ebonga. Diego obengaki papa Diego. Diego oyo wapi? Moto aza lokola ebonga. Lokola chaise longue, lokola kiti ya mabaya papa batiaka pembeni ya nzete alala pongi. Diego wapi? Moto aza lokola diemba. Diego oyo wapi? Sia. Diego, Diego, Diego oyo wapi? Moto aza lokola singa silikoti. Diego omonaka Diego mutu? Diego aza lokola singa silikoti tala singa lokola singa coca-cola lokola singa silikoti Diego oyo wapi oyo aza lokola ebonga wana hmm? nde omonake mutu oza lokola chaise longue eh, basaka bana bagout sauvage eh? Diego mpe mobali Diego oyo wapi eh, basi botula eh? mm. Pa Diego, papa Diego wapi? Diego, oh, yo bengaki papa na nanga nayeba na parti nini obengaki pa Diego, na parti nini yo? Wana mwana Diego to papa Diego? Mwana mokolo bongo aza na sante te, poids eza te, aza lokola moto azokufa lobi. Papa bino abandi obenga. Bye. Ah, yo mpe obengaka ye bato babandi live. Ah, nayambeka. Bye. Pose na oyambe boye. 30 minutes ya lisolo donc ça sert à rien na continuer na ngai. Yo mpe moto ala live. Ah. Nayambeka boye bomela libala pamba paolo. Awa tomboka pamba ya oyo eh.